Aokipaka ba poste ya minene minene mpe asili kokomela biso mpo na ko confirmer ba biloko oyo tolobaki eke ndenge na gouvernement ya Mobutu ezali wana, moto oyo atanga na Ngwanda azali te, oyo asala ata universite na Ngwanda azali te. Mais soki batali, ezala ata ba pauvre Pinga Kasenda na ba collègue mosusu bazalaka omona, ah, collègue oyo totangaka na ye, collègue oyo totangaka na ye. Mais mpo na Ngwanda, balobi mpenza ke makambo oyo biso tolobaki ezali mpenza ndenge wana, mpe bazali koconfirmer mpenza ke Mobutu abotamaki na Congo Brazzaville, na mokanda monene oyo totiaki yango na Facebook, oyo bato batangaki yango. Ete bandeko babolingo, boyebaka yango ete biso bato ya Zubel Milling, ata lelo bato bazali kofinga, ata lelo bato bazali koloba n'importe quoi, likambo te, bofinga, mais boyebaka ete biso tokozanga te kotalisaka bino ntango nyonso bosolo. Ezali na bato mosusu okomona baza kofinga: "Ah, papa Roger mongongo mabe, papa Roger voix ebeba." Likambo te, mais bandeko ba bolingo, bino bozali na posa ya mongongo ya papa ya Roger to bozali na posa ete boyeba vérité ya Congo? Bino bomona te ke bato baya na mingongo kitoko, balobela bino mpe makambo kitoko, suka na yango bomona ete bamakambo yango nyonso to ezalaki na yango ya lokuta? Mais biso na mingongo na biso oyo bozali kofinga mingongo ya mabe, likambo te, mais yango nde bamingongo yango nde ezali kofungola banzela mpe bato bazali kofungola miso. Bama lelo bato bazali kokanisa ete tozali kosakana, mais tozali kosakana te. Makambo tozali koloba, tozali lokola fungola oyo bato ebele esika bazali koyeba te esika makambo evandi. Mais bokomona yango, tolobaki ete malembe malembe. Lelo bato bazali koloba ete, ah, bino bozali kobombana. Likambo te, ata ndenge bozali koloba, boloba, mais mokolo ekozala ete bokomona babilili oyo mpenza tokozala ete tobimi boye, tobandi koloba nde mokolo wana ekozala ete ntango wana tosi tokundi bendele na biso na kati na Europe mobimba, mpe na kati na Amérique, mpe na kati ya Asie, mpe bato bakokamwa mpe mingi bakondima te. Tolobaki yango ete biso tozali bato oyo babengi biso www.zumel1000.com. Bato mingi bazali koyeba te, ntango idée to makanisi ezwamaki mpo tocréer chaîne oyo, bato mingi bayebaki te. Na ntango wana bato mingi bazalaki kutu na idée te. Ntango tosalaki rassemblement, ntango tosololaki, ntango bamakambo evandaki mpenza ya solosolo mpo ete tomonter eloko oyo, mingi bayebaki te. Mais tomonter eloko oyo mpo ete tolamusa bapeuple congolais ebele. Mais ndenge ezali wana, ata bazali kocontinuer kokosa bato, ah, bolanda bato wana te, bato ya lokuta, ah, bazali kokosa, likambo te, mais vérité ekobanda kaka koya malembe malembe ti bokomona bino moko ndenge vérité wana ekobanda kosala na mitema ya bato mpe bato bakobanda koréagir. Nani andimaki ete radio na biso oyo lelo ekokaki kopanza bato ya lingomba oyo bato bazali kobenga, ah, bato ya makasi, bacombattant, ah, bato oyo mpenza bazali kosala mosala ya makasi? Nani andimaki ete baémission na biso ekokaki kopanza bato oyo? Nani andimaki? Bolobela biso, nani andimaki? Lelo bango wana bamosusu bakoma kobenga biso, koyebisa biso bamakambo mpona kolakisa bino ete bamakambo oyo biso tolobaka, soki bino bozali kokanisa ete ezali liseki, boyebaka ete tokoki mpe kolalisa masolo ya bato mpe tokoki mpe kotelemisa masolo ya bato yango. Na ntango oyo nazongiseli maloba na papa Roger, omeka nanu kocontinuer mpo ete nsima tososola mpenza bien bien na makambo etali ete Ngwanda, mpo ete ye alobaki azali mwana mboka, nzoka nde azalaki Togolais oyo akatisaki bisobe sambo, bamboka ebele, mpe aye koboma bana na Congo mpe abandi lisusu kokosa yango. Ete nasengi na bino bomeka nanu, papa Roger, meka nanu kotalisa bango bosolo, nsima ngai mpe nakozwa maloba. Ah, mama Rosalie, Nzambe merci. Kaka ndenge outi koloba, oyebi ete baloba lokuta esalaka mikolo na mikolo kati na bato, mpe vérité ebandaka koya malembe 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 malembe. Lelo vérité ekomi. Nani andimaka ete tokoyeba ete Ngwanda azali d'origine ya mboka na biso te? Nzoka nde Ngwanda azalaki colis postal oyo Habyarimana atindaka mpe na lettre yango, ete lelo ntango aye na Congo akomi. kosala ba makambu ezanga tina, koloba n'importe quoi, ezali mawa mingi pe pasi. Yango na tango oyo nazali koyebisa na ba Congolais, ba ndeko ba bolingo, soki lelo bino bozali koloba ete Ngwanda azali mwana mboka, mais totuni bino motuna, bayebisa biso Ngwanda na ba ecole atangaki, collegue na ye ezalaka nani? Parce que batu nionso to babandaki kosala na gouvernement Mobutu wana, okomona mingi okoyoka kaka te, ata ta mosusu na kati ya baza pembeni te, okoyoka kaka ah PDG oyo ta mosusu ya, ya, ya Gecamine, ah azalaki collègue ya mutu boye. Po Mobutu on dirait tango abandaki kozwa bato wana ezalaki neti mwa clique moko boye, donc bayebanaki. Po ezalaki ke soki ta mosusu yo okomi pembeni ya Mobutu, osala pembeni ya Mobutu, tango ezalaka na ba masolo bien bosola likambo boye, okomona pe koyebisa Mobutu ta mosusu mwa likambo omona wana nazalaka na mutu moko boye pa tanga ba nini po ba, ba, omona pe Mobutu abi bon bobengela nga mutu yango, omona pa ye bo Mobutu apesi ye poste. Donc bato wana bayebanaka na ndenge wana, c'est ça. Donc ezalaki omona ta mosusu Eluki azoloba ah collègue na ngai, ah natangaki na général Mayele, ah tosalaki na ye ba classe na info, ba biloko moko ya bongo. Mais oyo ya Ngwanda aza na collègue te, bandeko toza koyebisa bino collègue azali te, po ba biloko wana touti koloba. Dieu merci, lelo papa awuti kokomela biso na niveau ya Congo, alobi ete ba biloko oyo bana na ngai bolobi, bolobi yango on dirait Nzambe nde moto azalaki kati na bino. Ngwanda azalaki na ye nzoka Congolais te. Ba makambo nyoso akomaki na ba livre na ye oyo atangaki place boye, oyo boye boye. Et puis aza mayele, ba, ba école oyo Ngwanda azoloba ke atangaki, azotia ngo kaka na ba mboka, na ba village mosika, po ayebi ete bato ya Kin baza na temps ba verifier te. Le Terminator sait bien manipuler les choses. Ngwanda, nani andimaki te Ngwanda tokokanga ye na luketu? Azo koganga pe yo Congolais, yo Congolais yo. Yo Congolais. D'ailleurs kutu na document oyo déjà, oyo totie déjà na Facebook, ezolakisa déjà ke Mobutu kutu azalaki na ye Congolais te. Bino moko bomoni lisolo ndenge mama na Mobutu bayaka na ndenge mwasi na ye ayaki kokufa, mama na Mobutu ayaki kokufa, pe ba père oyo bazalaki na hopital baluki mama nini akoki kobokola Mobutu, basali makasi pour mama ye moye komonana nde andimaki te apesa Mobutu mabele, nde ayaki kozwa Mobutu amemi ye na Congo, Congo ake na ye ti na Equateur. Alors makambo ezali clair, noir et sur blanc. Alors bino ndenge nini bozali koloba oh non, oh boye boye? Ba Congolais, omoni ba biloko oyo, oyo tango ezalaka ke verite soki ezoya boza kokanga miso, yango nde ezali ba biloko eza koboma Congo ndenge ya kosakana te. Soki bozalaka na ba idee oyo, bokomona bokovivre lisusu deuxième république mosusu ekozongela bino tôt ou tard. Bandeko ba bolingo, toboyi te ata lelo ndenge boza koloba oyo te, ah, bato wana bazo supporter Kabila oyo boye boye. Mais bandeko ba bolingo, tokopose bino kaka question moko, Bino boyembelaki Mobutu, bobinelaki Mobutu, bokweyaki na se, bosalaki ba makambo ebele mpona Mobutu. Mais botala ingratitude oyo azalaki nango. Abimi na mboka, atiki mboka zamba. Et puis ba papa, ba koko na biso bazalaka impayé ba mbula na ba mbula. Donc Mobutu ndenge abimaka na batu na ye wana, bakenda sans trace. Batu na Congo batikali na crise ya kosakana te. Et puis eloko batu babosanaka, est-ce que bino boyebaka yango ke na dernière minute tango batu bakomaki kopalangana, déjà esalaki une semaine avant que Kongolo Mobutu abima mboka. Kongolo en complicité kaka na ba Ngwanda oyo bakendaka na banque du Zaïre, babimisi ba or nyonso tout oyo banque ebandaki kobomba, neti babombaka yango, baconservaka neti mbongo, babimisa ba or nyonso ekenda na Afrique du Sud. Mpona nini bolobelaka yango te? Ba or oyo banque ebombaka, oyo ezalaka ke omona motu mpe azali na mbongo na ye ke na banque asombi or, or wana bomba yango na banque mpo ete ayebi ete lelo ata soki rechute ya mbongo esalami, aza na or na ye, lobi lobi akoki koteka yango lisusu na banque. Donc bazwa ba or wana nyonso tu banini na complicité ya Ngwanda, Ngwanda na ba Saddam Hussein oyo nyonso tu banini bamema yango na Afrique du Sud. Est-ce que bolobela likambo wana? Bino bato bozali kosala makelele, tokoyebisa bino lisusu. Jean-Pierre Bemba kaka oyo, tango Mobutu aza na pouvoir, Jean Pierre Bemba abandaki kosala ba trafic ya ba richesse ya Congo, azalaki koteka ba cobalt, ba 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 nini ba manganèse, ba nini, ba biloko nyonso ya Congo oyo wana ebimaka. Ba Belge bayebi yango. Est-ce que tango abandaki koteka yango, abandaki koteka yango mbongo wana abandaki kopesa yango na ba peuple kuna, ba peuple babandaki kokufa, mais mpoma mutu moko bakende komona ba montant ya ba 3 milliards, ba 9 milliards na compte na ye, ye mutu moko. Ata kutu balobi oko bazalaki ba commerçant soki ya ndenge nini yango na commerce yango ye ja, papa na ye eh, eh, nani pauvre Jeannot Mbemba oyo abandaki kosala commerce yango ya ndenge nini oyo ekokaki kosala ke ye azwa montant ya 3 milliards de dollars. Omoni yango tolobi ete biloko nyonso bazwaka na ndenge ya mabe, bakozwa yango mpe kaka na ndenge ya mabe. Omoni ba mabe nyonso basalaki ba peuple congolais, yango ete bakomi ko recuperer ba biloko nyonso. Omoni ndenge lelo ba geler ba biens ya Jean-Pierre Bemba nyonso mpo na kolakisa ete Nzambe alobi ete oyibi, yebaka ete lobi mpe bakoyiba yo. Obomi, yebaka ete bakoboma yo mpe. Eloko yango nde yango oyo. Yango wana, mama Rosalie, nazongiseli yo maloba, ebongo sima nde nakoyeba koloba oyo ezali na kati ya motema na ngai.